Bolingo site ya sika ebimi mopepe ya sika mopepe ya sika chez Christelle Lupungu la rose mamu uranium de la presse alors bosabone na CLTV mopepe ya sika CLTV news mopepe ya sika awa nde esika ngai nakosala ba news awa nde esika ngai nakosala mpo nasalaka interview na n'importe quel site te na n'importe quelle animatrice ou animateur te Christelle Lopungu Mamo la Rose l'uranium de la presse vraiment bosabone awa eza deux fois te mopepe ya sika na obenga colonel Freddy Lumbwenadio yebisa adio Diogène Genève mobimba ye ayebisa lisusu Jean-Pierre Ombale na Neuchâtel Jean-Pierre Ombale apesa sango na Dolaren overdose mbila na Lausanne baya na basango na bango awa site ya solo yango oyo site ezanga rui site eza na binemi te baolela baolela me mai ya miso ebima te baopola me baondima te Christelle la Rose Christelle la Rose Lupungu Mamo Uranium de la presse ciao Plaisir est pour moi de vous savoir très nombreux, très nombreuses, toujours sur votre site CL News TV, mon bébé Yassika, Christelle Larose, reine de la presse congolaise. Merci à vous tous. Merci à celui qui est derrière la caméra, Gaulois Mayela, pour les images. En plus, images pour vraiment bien. Merci à Rocard Miessi le mignon, Rocard Miessi le mignon. Merci à toi, merci à Martin Indoussi, merci à Gabi Panzo Moukusa Talo, donc Papi Nzola Mezo NTP Pro Tali Makambo nyonso. Mon papa, respect, merci à toi. Merci Nabino nyonso bolanda biso de partout dans le monde, toujours sur l'actualité. Lelo tokiti mwa mokie wana to solola na moko ya porte-parole ya Wenge BCBG ya Papa Chéri, l'homme Camilo Dankoko na makambo nyonso ezoleka na makambo nyonso eleka depuis 2018 lelo première occasion hein, ya kosola na Blanchard Mosaka hein, tozwa ye kala mingi te. Bonjour, ça va? Babona nini na yo? Boni santé? Ah ouais, pepele kandongo monyango boye nauti matanga ya masa na biso John Fan, masa na biso akufaki. Yango moni ntango obengi nga na ya bato mpe bakokunda yango na nouvelle cité, na profite na tosala émission. Bien habillé. Yo oyebika comme d'hab, comme d'hab, mwana papa chéri, taka papa Yoshi, taka alati Yoshi fo apesa apesa travailleur na ye nala bayama moto na moto na sende na triple semelle, nalati deux montres, moko moko na air ya Kinshasa, moko air États-Unis mpona na mwa tata na kobenga petit Chico Sam moto aso ba 15 mwa retard ya 5 heures du temps fo na komayela ava benga natala. L'an 2017 eleki positif, tobeti concert ya suka oyo succès, bato babenga mofinuka ba concert avec 100 $ américaine. Faut, pour le faire, faut être papa chéri binada malhomme qui a mis l'eau dans le coco. Ntango bato tu baokoka ti 100 balles, chroniqueur toyaki ndule wana 300 $ na maboko, boute ba conférence de presse ba 6000 francs, bobete biso lisolo, tolakisi bino ke a papa chéri quoi. Ba 6000 francs na conférence de presse, bokanisa bango ba bapato ya musique congolaise. Mpe bopesa mpe bato mosusu bainvitation, bakoti par invitation selon bato nde baoloba. Dans toutes les manifestations monde, invitation ezangaka te, bayandro bazangaka te. Osa anniversaire, bato bakoyaka bato invitation e famille na famille na invitation te, bayandro na pilote na kati avion, pilote na hôtesse de l'air bafutaka billet te, mais bayalaka mpe bake France, baye mpo baza bayandro makambo motu bato bafutaka. Tokende motu bacosto mari, moto azongi trois fois eli mpo na double fois komaka réélu trois fois na français, basaleli yango kombo te. Président Fecofa, aza vice président na CAF, aza conseiller na FIFA, bagrade abongo ke te manene na guichet bosombaka ticket. Totelemi na ve Gentini Mbaka, gouverneur, bosomba ne ticket yo nani? Totelemi na Patrick Bologna, hein, le député, hein, le plus propre, hein, projecteur apembe ebele, otelemi manene na guichet osofutaka ticket te. Ya koya na 5 na 20 personnes, afuteli 19 personnes billet, aza na invitation na ye. Papa chéri aza na bacamarade na ye, oui, aza mpe na bamasa na ye, aza na bavie mpe bavandi nde na mouvement or concert ti tobetaka, concert ti tobetaka nami na bastade yo no stade oke stade vie concert mofuta ne ticket ye mo président Fecofa afutaka ticket, beyandro bazangaka te. Boza na mwa bainvité de marque, omoni matanga na bino aso papa chéri aye yango, omoni ata soni ebembe bobosana bato bamotale mingi po invité de marque. Alors invité de marque na banda le monde a été monde baka beyan droit bokotema ngo na guichet te, bakola mwa 7 à 8 personnes, mais kolo concert soko mobina. Soki kolo yo osi bapapa na bapale babinaka peti mita tomona bango kanda kanda mpo bamona koko obimi oye oye na bajo moko opesaka bakiti sije te. Ta moko tokangela basi lupango, ta moko tokangela basi lupango, tala moko tobalaka basi oko papa mobina, mama papa mobina akanga opesa babisu mpo mokolo opesi ye plaisir na ye. Kolo kolo korotana club mais ça sourd patron mundele wana na biloko ebele na Congo ti abinaki concert na biso deux chansons mpo asantaki mbongo na ezongi sala wana baluwa yango pas moins de 25 000 $ ekomaka ti ba 45 chaba. Concert na biso ekomaki ti 200 $ na ntongo. Premier concert tobeta kuna se ekomaka 400 $. Nga nateka bashe nanga 350 $. Ta bato babeta concert ba 1000 francs na Bandundu, baganga Fabregas, biso tobeta 100 $. Ta bato babeta concert ya 50 $, ti lelo eleka na TV te ni na radio ya papa chéri eleki. Ah, mais bilan eza positif, bilan eza positif. Leader amisa album te, tous les leaders bafingaka ye, tous les leaders baluka baporte parole bafinga ye, bamise baluka bafinga ye, aussi longtemps album ezobima. Bachroniqueur baluka bafinge parce que aza na eloko ya Nzambe na nzoto. Ça fait longtemps album ezobima te, bien sûr. Mais abetaka bien so Christian azobeta bien, so Messi, Christian, Messi abetaka bien mpo Christian azobeta bien. Bonjour famille bona la blanche. Messi abetaka bien mpo Christian azobeta bien. So Christian azobeta bien te, Messi afutaka na ye botobisa album kote kuna oyo bokonisa barival na biso. Baza mpo bobimisa yango mpo bocouvrir baalbum wana. Mais bango baza na baalbum te, banzembo ezosala succès te. Esa succès te, mais baza mosusu ebeti. Banzembo ezobeta lelo ya bato balingi papa chéri mingi lokola Frère Chair de Poule, tala nsima zonga moto, Adolphe Muteba ye nasina mesana na milelo. Oyoka bachan wana, oyoka lokola Bernadette, bolingo napesa olia bomba na motema, obomi na frigo, bolingo ekatani, bolingo esemoki kitalatala esekisa makaku nga, bolingo elelisi ngai, love ekomi mbilinga mbilinga mbilinga, mosaka tia na nse oyo base ya na succès. Baplan wana, biso motema na biso yaka cœur, toa na cœur na biso, motema na biso eza cœur na biso eza bling. Omoi banzemba bato nayembi yango avec plaisir, sans crainte, nayembi yango mpo eza kitoko. Oyoka mama ndele kanga papa oyo. 7 jours de la semaine mpe ebeti, mais 7 jours de la semaine. Voilà, voilà, ve nanga Desimbo, c'est vrai, félicitations nde bayiba plan na yo. Ve Desimbo simtalika na TV, aleka na TV, asala baémission, chanson na ye 7 jours de la semaine, explique yango lundi, mardi. Mama nazoloba, tala na télévision, balele kaka avance tellement mouvement eza baphotocopie, baphotocopie akomba bato bakende yango, moto abimisa. Biso monde entier, bato nyonso bayebi ke eza ya Werrason. Mais oui, Desimbwese, chancelier Desimbwese, moto atanga kombo eza kuna album na ye. Luka album ya Desimbwese, omona 7 jours de la semaine. Nayebi te soki otalaka yango. Moto aleka na TV 7 jours de la semaine, Desimbwese, eloko ya moto eza ya moto mo bayibi yango, succès te kuna. Etika. Te, nzembo wa bibemi te, ebeti Levé du corps, mais eza mpe succès te po Levé du corps tokende yango wapi? Donc bref, nzembo eza te, nzembo eza te. Obiki elema moto album mpesala succès nena bambi libanga, moto album alata chemise ya rouge e nena akufi, moto album alata chemise ya rouge, tala chemise ya rouge yango bakumisa etoboka, eza saleté, mais lokola ya moto aliboma eke epesa yango. Obi tabeli ya moto ya maladi ekende apesa yango te. Boni ya na hôpital ale ale nini obi litabe aya na ofuta tike mpo babinanga pere azobela santé ebete na kini ale nini bitabe mpo aleka bitabe. Donc babiloko moko eza nango mokie, mais eza na succès mpenza te. Satan batie na Bible du Genèse Apocalypse, ese batinda so tosambela ye, keba na ye moyibi, le voleur vient que pour dérober, égorger et détruire. Kaka eza ye so batie, faut kofinga après kotia ngo Satan, faut kofinga le menteur mpo Satan le diable omoni comme na Lucifer, ange de lumière, akomako aza komba Satan mpo olobi menteur, aza komba le diable parce que olobi opposant, eza menteur opposant, Satan le diable. M'opposant menteur, alingani bato bakumisa ye, bato bandimela ye. Satan comme on est Lucifer, ange de lumière d'après la Bible, azwa kombo Satan ntango akosaki, veut menteur, azwi kombo diable, elobi opposant, ntango alingaki moto asalela mpe ye. Donc Satan le diable elobi menteur, menteur opposant, mais bato na so tosambelele te, balingaka makambo na ye te, ya bongo. Bongo, mais pourquoi Mosaka komona eza cité, okoma ofinga ntina mama pasteur, okoma ofinga ye, ozoleka ozofinga yo moteke, eza bien? Bino tu bato ya maison piaka, bino nyonso bobosani ke bomoni kaka, bomoni kaka mbala moko befe, mais bobosani cause. Cause eza ni expliquer parce que bato ebele baza badessus vraiment. Mais oui, parce que batouchaki mpe batouchaka te. Ta bakofinga mama Mida, mama na biso, mama bana na biso wana, obeti yango te ndenge moko na Frank Temai abeti kaka yanga oyo mpa bafingaki mama na biso, abombi yana mona bino tu bwaka bato ya kote wana mpo ndenge bofolo banaka boye. Mosaka tomoni bato ya Wera nyonso tu bafingi mama Pat, mamida. Yo mpe ozongisi, bokende nga bongo. Tokende mpe pa na bango, bango mpe bapesi réponse, biso mpe toyoka oyo. Bino bozolobaka nga na bandi, nga na bandaki te, nga na bandi te. Sankara banda makambo kala, ntango président Wera bapesa na mboto na papa chéri, boyebi ta papa chéri azwaka choc, aleka na TV, nalapekisa ye mutu te. Ebanda wana yanki mpuya ye koamplifie yango, batokanga président biso na kisi, bopekisi bobetaka yango te. Bino bomonaka, bozomonaka bacause befe, bozobomba bango babandaki. Ngai ngai ezoyeba na pwani mpo ngai nabeta makasi, ngai aleki bango na koloba, naleki bango na makambo ebele, yango ozoyoka ya ngai. Oh, mare abimaka paster pa paster Malombe na nsima na ngai ya ezoyokana, abimaka paster na veni Lusambo na panga navandaka, navandaka Bandulu, apres Bandulu Lusambo pa aza paster pa paster Malombe. Nakoli na quartier moko te, nayebi koleka bato ebele te. Nakoli na quartier moko, namoni na mwana nanu te, nayebi aza nano na bahumanité, nayebi aza na école primaire, nakokeba internat, otanga bamasamba ke bayese, nayebi ye. Boyobalanga na retire parole, nayebi avant bato ebele te, nayebi avant bato ebele mpo na mwana kitambo, nakoretire parole te. Soki mongi na retire parole, bobalanga loba mpe olongi mwana kitambo nde na ndimi. Oza na motu moko oyebi te akoma mokonzi, oza na motu moko oyebi te akoma mokonzi lelo. Alors soki olobi koyebi motu wana, va bato ebele, mabe nini osali? Peshe nini asali? Charli Balaka, peshe nini asali? Yo mpo ozaka moto ya maison mare, aka moto ya maison Pierre, ozokotela bango mpo osala kuna. Mais oui, eza lokola nganga babi na nganga asambisa chrétien na ndoki, nganga mpe aka ndoki, akokotela kaka ndoki mpo na butu bakokutana. Charli Balaka moto ya maison mare, eyebani ata komi chroniqueur, maa moto ya maison mare ye moko alongwa, abi alongwa mpo babeta ye trop, babeta ye trop koto oyo, babeta ye trop. Mais soki obete ye moko alobi yango, abi babete partout, banda kobete pampamba, yango alongwa na ye. Donc soki banda kobete te, bazali alors aza moto ya maison mare, bakopesanga conseil ya maison mare na obese bese te. Te bana mwana ya Werrason Babi Ndombe nayoki, mais Babi c'est mon ami, nakola na ye, mama na ngai Nzambe ayebaki badiscussion ezala kutanga na bato ya bela avant. Ngai bi Babi Ndombe na maison mare te, tuna ye, toyebani na maison mare te. Ngai bi ye pa bacousin na ye ba Jean Louis, ba Elsas, ba mami akufi, sere na biso mpe monene mosusu akufa, yale bacousin bayale pa na bango désert. Ta omoni tolo wana eleki batolo nyonso, pa babindomi tolo moni eleki batolo nyonso wana, mayinda oyo na coin wana, nga Bandundu Matadi mao mayinda pa bababindombe. Donc pa bababindombe, pa mama, pa tata mwasi na ye motu alanda papa na bango, mère Osé akoma lelo na Mbinza, mwasi ya papa lui. Donc mère Osé moto alandi papa na bango, moto alandi papa Paul Ndombe, mère Osé bababi bandoya na lelo te. Tokutana wana ngai bababi wana, so na biso toyebi babi Ndombe mpe mabe non. Nga bino biteke biso ndoko nabi bino bolobi mama na biso asala boye, asala boye, asala boye, mais bino mpe boyebisanga ntina nini bobengana Babi Ndombe. Nasukaki wana, yango ebe na baproblème nabi, boyebisanga kaka ntina nini bobengana Babi Ndombe, ntina nini bobengana le Bogar. Problème ekomi kaka makasi yango wana ya le Bogar, utoki mabe aboti kutu ya le Bogar akende ntina kobota po bino bombaka ya bino, mais bozoba mama na biso nde aza mobulu. Ok, nandimi ke boexplike nga te bobengana Babi Ndombe, ntina nini bobengana le Bogar. Biso kutu batiela ata soki oyebi ntina. Bango babetela biso, bango ta mosusu bato bafingaka mama na biso, batala libaya ta soki bana bambongo ebele, mais bango batielaka bato, batiela bango libaya batravailleur na bango. Bongo bango batiela bato, batiela bango libaya batravailleur na bango. Donc mwana mosala mwana mbwana mwa swi yo episalaka mpasi, okalike bamiliki opesa ye, bamapo olesa ye, kasi à la guerre comme à la guerre, bafinga te mama na biso boye, mama bana na biso. Là vous dépassez les bombes. Et puis votre président ne passe même pas à la télé, il est resté muet radio, on va faire un silence radio. Mais eza ndenge nini? Eza langage ya balibitre, arbitre balo te ke bien koti tia notondo kaka sifflet, oza muet. Bafinga mama présidente na biso na petit lokola Pi Roger, faux Pi Roger, po vrai Pi Roger ibula yali na petit lokola Papi le Prince, na petit lokola Papi Tolikolo Ekemba Sankara, na petit lokola mwasi bakuluna abota na yoyo zona kuluna mi José abota jeste na kuluna te. Kuluna. Na mwasi bakuluna soki ekengi lelo karibu variété ngai ya kini makambo na Molière. Kasi bakuluna te, karibu le farete longo ya nikini makambo. Nazokisaki nani oyo? Eh, ngai nasalaki boye. Eh, so basepi machete bawanganaka. Nawutaki église, nawutaki matanga. Babangaka pota. Mi José abota na kuluna. Akokoma na yanki pui na poto. Na, na, na Petrangol, na Luanda, parce que nakenda Luanda avant ye. Ngai babayi retour à Luanda avant ye. Bakaboli terrasse sampu na misu na ngai, yoyebi Luanda koleka ngai yo. Ngai bakinashis, nayebi bamabor, nayebi babasha, nayebi babutamba, nayebi baroja yenda. Bino bakuti wenza rock ekabwana esili. Yo kota wenza rock, babenga yango wenze te, babenga yango prasa. Yobi kota prasa rock, yo yaka na prasa kimbondera à l'époque surtout alaki na Angola. Nayebi rock, nakomona babetela biloko Angola, bayeko lobi commune, prasa lobi marché. Nakobetela biloko na vanda, eusa fale portugais, nous mutu belle mais poko poko. Hein? Cuidado, ah, cuidado. Mulher, cuidado. Dona mwasi, faites attention. Euh, mwasi, faites attention. Cuidado, faites attention. Mulher, mwasi, faites attention. Hein? Eh, boniko, petit moi, pam, pam, papa, c'est un robengo. Otalaki esi na soni, tala na beauté na 50 matama ezokota. Lide nini na Congo matama ekota. Na ba jeune no ya mikolo yango. Bazoboma na mandefu ebele. Nani mona mandefu matama ekotaka lokola papa chéri. Na 50 tala beauté. Eh, otalaka bana botaka, otalaka mwasi yango bofingaka. Otala yokokai na ye. Ko comparer yo mi José na mama bana na biso, ko comparer ni na gâteau, ni ba otuna ni ba komela ti. Bafingaka papa chéri trop, tika to loba. Soki to bafingaka ngai tosepela na bino te. Bino to bozoya mosaka ya ndenge ntango bango bazoloba ya bango biso mpe tozwa mpe bango bazoloba na ngai boye mosaka me ndenge bango bafingi mama bafingi mama na bino yo mpo ozongisi bokende nanga ta parce que nazobanda te bon bazobanda mais faut toposer question bon mpo yo omona moyen répondre mais bino bozobimisa ngai neti ngai nde nazobanda non tobimisi te toyebi te ke mosaka yo nde obandi te ya motuna mare mama na biso kuna asambelaka pa pasteur Malombe pa bimela pasteur na omoni kaka veni toza nango bandundu oyo elandi ya lusambo soki katika prince avant na epidei bayuti oteka kuti lupango église yango église yango elongo ekomi na mama kelele pasteur Malombe akomi na mama kelele église mapataka pasteur donc nayebi ye mpa na bango bana bangi na 4 version na 6 parcelle na kitambo bon moi baproblème na bango nde batekiteketeke soki deto moko nayebi nayebi ye bien nakoli na ye nakoli na quartier ya kitambo nayebi ye. Pourquoi, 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 pourquoi président abengaka beau frère? Batuna. Abengaka bana tout kitambo ba beau frère point. Pour nini? Ngai yebi ye. Nako lekelo na maison mère na mutu moko takuta na wera vanga. Oboya. Ya solo. Bango tout tala limbondo. Oyo babengaka doyen limbondo. Mais maison mère, maison mère soki maison pierre oyo te ensemble bango tout boye. Mère te mais maison pierre. Lelo koma pierre i maison mère vérité bayalaka na ba frère lelo si lelo koma ba photocopie ba miel bazali. Ba photocopie manete ya Janet. Kolo voix Jan. Nani susu? Miel azali ba Igo Sente ba ambulance. Te wana ye bango te. Tanga bato bayebani moke na tanga bonaka ba ba photocopie nani? Mais bato ebele mpe ba. Komona ba ba photocopie. Oyebi ke Thierry Sente alaki na orchestre wana? Bazwi Igo nani? Igo Sente. Elobi photocopie te? Alors, Igo eza comme mpo ebeta sente ba Kasi komona ngo ayalaka déjà. Komona ngo ezalaka. Tanga na kenda yo. Omoni ya photocopie omona omona Nicodème bazwa na Bogale, Bogale bazwa pona JDT. Botan pe kokana na JDT te. Nani susu? Po JDT aleki bona na koyemba leki bango. Neti nani? Omona petit na ngai so tayi bayemba neti Emelia. Bazwa pona Emelia. Omona petit na ngai Olivier na J3 bazwaka bango pona pona Gianni. Omona Bill kene kene bazwaka pona Bill. Omona Diego bazwaka pona Celeo. Omona Mai Ndombe na Kimbangu bazwaka pona Flamme. Okesa ba photocopie, mutu akesi na Carole timona yana. Nicolas wana pas ferré. Omotaka na beauté pour Carole, Carole c'est ba claverise ba ba trouver tout ba moi spé ya ba wenge. Boga na bango fer ya sege, petit Nicolas ye, Carole ba trouver ya wenge ba vilain te. Omona bazwa Nicolas pour kokana Carole. Bazwa Nicolas pour kokana. Mona ya na Nicolas Carole. Mona gantene. Nde nazawa. So otangi otangi 12 avenue avenue ba Carole. Otangi 4 avenue avenue ba héritier. Kobala quartier na biso. Otali Thierry Sentoro, Thierry Sentoro maison mère. Aza père aleki nene Juna Mbafu. Oyebaka. Pa Thierry Sentoro nde tovandi na yo trois parcelles kasi oleki yango. Père aleki na ngai ya famille élargie. Ye nde bokilo ya Limbonda, bana Limbonda to abota na ye. Nayebi bango bien. Nayebi bango bien. Bango bien mais conflit. Mais nayebi kutu président na bango ava bango tout. Mpo nabeta dum na wenge ntango grand nangaki drumer ya wenge liboso. Donc nayebi wenge ava bango nyonso. Nakoki koyebisa yango te mais soki otuni ba Charlie Balak oyoka eh ngai nasala 15 ans, nasala 30 ans mais oye TV tomoni oyo na TV osali combien d'années? Faut botanga so ba ne oyo bosali na TV. Botanga ba to banda na ba président. Na TV 20 ans, siko tya na banda na mukuluka. So na bino tya mbunda na beta mbunda na wenge na koma ba 30 ans. So na kotya yango te mpo nazalaka te gana kabetaka mbunda par hasard. Nazokoma fanatique, nakokonta ngo te na kote na bandi TV 20 ans. Mbola moko na Sankara. 20 ans mwasi okobota te obali. Obali oboti. Mais 20 ans pesa biso Sankara mona kaka mwana moke. Moto ana bala misato na bala mibale na match 3 dagane nga te. Na namona docteur ebele ye te. Oh, nazolia bango 9 personnes na bafanatique na bafanatique bazoganga bango mabe na wera te abi bino 9 bino 9 mosaka azogane bino na bafanatique aolia bino ayebi te esangana tileke drogue osoti mutu drogue ata mbata pamba fa kweya ato fente bango bakanisaka ye boloba oyo ye boloba te afingaka bamisie na bango mbala otanga abimi libanda tolakisi ye mbwa aka méchant na lupango na bango mbwa na lupango akitaka mokila so mbwa mbwa na kati ya lupango aningisaka mokila po ebipa na bango soki abimi libanda fo akitisa mokila omoni libanda na kitise mokila po ayebi oloba te nga parolier vie wazeko azosala nga nasala livre vie wazeko na miso ya karma pa mais mosusu babi olive wana eza mwa badefo oyo asali na atangi yango deja ti suka ntango mise moko soki aza zoba na biso aza zoba nani atangi livre wana ebande ti suka mwana oyo toza na congo mwana oyo tata nango apesa ye kombo te tata nango azoba fo ya na kombo mwana oyo nani bakomi so esili te na bible eza neti nani naboyi nanga bapolémique eh, bapolémique toboyi. Moi, je respecte les gens, mais nabangaka bato te. Zala nanga clair mise te, nafingi livre waze ya vie nanga waze quoi. Abi mpasa kosala livre, mise ni asala livre na Congo, ye azwi chance asala livre. Ezokesa Caligula te. Nayebi te kozala. Ah. Okesa Caligula. Bango amela chafu, atangaka ata amela ya matama boye te. Ye namela chafu ya nzoto, ye amela ya tangaka notice, tangaka notice petit, tangaka notice. Masa na biso moko abuka na linwa, aliaka potekela mokili ya, ya mbwa, akasi yango saucisson na pillage, atiaka na lipa, lino ebukana. Tangaka notice, amela chafu matama soki okuteka soki adimina baveste amke. Mais papi le pense akoma obenga papa sans chéri. Ah, ye se bakipake, ye bakipake, ye bakipake nani? Faux Pi Roger, fo baka faux Pi Roger. Eza Pi Roger moto amipesi kombo. Fo lobaka faux Pi Roger. Sans chéri. Il faut lobaka faux Pi Roger. Pourquoi faux Pi Roger? Tuninga. Pourquoi? Kasi natuni. Parce que vrai Pi Roger aki na orchestre yango telema eza baphotocopie alongo ye aluli kombone. Comme Pi Roger akala komene Pi Roger ibula bacollection, Pi Roger ibula bacollection. Tala sikoyo avantage ya bakombo. Nazwa nde diplôme classe moko, omoni nga avantage na makutanga moto alia na Fally mbanga kotokisa ye. Tokomi ne koroko mpo koma Fally, bato bayebaka ye te. Tokomi ne éternellement, tokoma koko na papier ya ciment, tozwaka mbongo ya papier duplicateur. Le bino toboyebi Fally Ipupa, Ipupa DiCaprio Elgri Maro. Soki ngai yebi ebongo te, ngai bi nzela makolo afali yango prince oyo so asisa kote ngai na pale chaque jour alekaka bona 8 heures, azonga bona 17 fois kotelanga na travaillaka na ye. Ipupa bayebi ye nanu te. Nalala ne na tapi mabele na ndia ye ye ingénieur kis témoin. Donc Nzambe apesanga grâce, ayebaka badiscussion oyo ezala kutaka na bato to ebele ebele ebele. Ava aza akufi te. Balibele ya mama eponaka kitoko to mabe ya mwana te. Oyo ya ye oshuzani awa, parole na nga yango ye ovandi noyo porte parole aza manzaka na musique congolaise. Ye na jure nakobala te soki ozongi te papi kake ye yo na peti na nga lider kashama. Me maloba na bayanga mpo elamba kodefa mpona yango place kovandela, mais yo moko okobaluka na mabele mpo elamba kodefa yaka mystique oyo nange elamba nange ezwa mbula, ezwa mbula te. Omona mbula ebandi okima mbango okota na ndako, nzoko otuna botala boye elamba ekende na lavage, ezwaka mpe mai. Mais bakosi yo kaka. Nalobaka baza témoin tala bongai peti nanga Fabrigas alobaka so olenge na monene, alingi na moke, olenge na kofutela, nalingi na somba mapango, olenge na mituka, nalingi na koke makolo, olenge na pembe, nalingi na mwindu ebandeli wana ye oza noyo. Donc naza na bamanzaka na baorchestre tunga na banda na bato te. Nga bandi na bajeune pena te, nakenda kuna nataka te bavia likolo. Premier dernier proverbe Lwamba loba na TV ya yeyo moko nangi natika ya nanga Jino Mbafu na TV na super ba, na Club de Star. Moto ayembaka Ches Kayembe, bamoni kanga nzunzu, batinanga micro, naloba proverbe: bozwi epesa bokabwani te, bozwi epesa bokabwani te. Lwamba alobi yango ava kufa. Babaki bozwi epesa bokambo te mpo na vie ba riche bakozala ba pauvre bakozala kaka. Bozwi epesa bokambo te yeyo. Na yeloba na madilu soki lelo ezolekisa minu. Oyeba te soki azoseka to asilika. Bato ebele babano balingaka nzoko balingaka bango yo te. Yeyo moto ala bamanzaka mpo bave madilu ala manzaka na baorchestre tout. Mais sikoyo oza na batalent wana oleka na baorchestre bino mais sikoyo mpona osafronta oeda bango leka te mais oeda eda bango na ba quelque chose na yo na baide na yo na mayele na yo. Merci pour explicif. Sikoyo mpo nini ozokota kota kaka na babiloko na kofinga bareponse mosaka so babi bato balobaka? Ngai nasalaka pai moko pai papa chéri binada malomke midon koko moto abimisa nga, moto arevesa nga na monde. Nalekaka na TV, nalobaka proverbe na nga oyo asepeli nango eza masango mambo église. Sango alobi oyo aza mato ya koyoka ayoka, oyo aza mpe na motema kobomba abomba. Ozobule nalobaka parole na nga na TV, bato bazosepela yango, bazozwa baotyala banzembo na bango. Eza nango grave te, naboyaka te, nasepelaka nango. Elakisaka nde motu komefo motu nango esalaka apeti nanga na bie mazwi. Bajijaka démarche ya moto na se ya mbula te, bajijaka démarche ya moto na se ya mbula te, bilo mwa bongo. Bajijaka démarche ya moto na se ya mbula te. Peti nanga tiango na bie, mais esali succès, esalinga bien. Nana enga kosenge te apeti nanga soki nango aza apesi nga, mais esaka eboro yanga aseki na ye be wi eleki nango. Atuni moto asalaki nzembo ya mosaka un point trait. Nasalaka biloko ebele mokomosu na studio navanda mpe jos de nabenganga abinanga mosaka na na studio pesanga te eloko mosalanga plaisir bino. Soki mondele azwaka likanisa kosala batige coton te, mais basoso ya Afrique banga babolumbu, banga baya bolumbu taka tozwaka tige coton. Soki masala soso boso mondele asalaka tige coton te, mais basoso batambola motakala. Ozo comprendre? Donc nga ndem nasalaka yango ke soki préservatif mpe yaka na mokili te, betonga tobota tobota ebele koleka nde tobota lelo boye te. Ngam nasala yango, napesi mais eza te natutela yango tolo nasepela motali kaka motu na nga esalaka mingi. Ozo comprendre? Donc porte parole ya bongo aza mpenza te. Omoni ntango mbula ebeti boye, omona wana soki masi azwi, omona na sa mbula mosusu bagumba pata mpo atambola, mosusu akotambola songo mabanga, mosusu alongoli sapato. Omoni badémarche na ye eza te. Ngai eloba nini? Peut-être nanga wata yembi yango kaka, mais baexplication eza baexplication etikali mpa nanga. Bayembaka kaka maloba, mais baexplication komi natikalaka nango. Bazwi kisi me nontisi, ngami natikali nango to bazwi kisi me pharmacie, ngami natikali nango. Ozomona elingi oloba nini? Maloba mosusu fiancé no to chéri no to jono andako ye biso ta boyaki na boyaki na fiançaille yango ntango mokosala na kati ya ndako ya libala, okomi rideau, okomi mama na nani oyo okomi okengelaka ndako, opese apesa bizu ya apesa bizu ya opesa bizu ya monoko lokola ndeke azolisa mwana na ye. Ozomona bana te, ok, babalaka bana bazalaka te, ekomi biza litama bizo mbota maboko. Donc okomi okama comportement oyo ozalaka nango te. Ta tozalaka lelo nakomi namoni comportement oyo ndenge papa na ngai alobaka, ndenge papa na ngai ndako alobaka nga bi mwasi na ndako ya libala yaka na saki ya bizaleli. Wana nalobi yango mpena mingi te. Mwasi na ndako ya libala yaka na saki ya bizaleli, je m'en fous. Mwasi na ndako ya libala yaka na saki ya bizaleli. Soki otii mwasi na ndako, eloko ya liboso ata fosimbi na nzoto, bima na libanda codine saki ya bizaleli, topesa yango na bato ya poubelle bakebonga na fulu. Veut dire engai loba nini? Mwasi azwaka bizaleli moko moko akotisa na ndako. Ata na soki olobi te anokotisa yango, okomona otinda boyaka akendaka priere esalaka yo ayaka na bainvité inconnu, ayaka na bainconnu na ndako. Okoma oh, mais mama ozokoma ochange boye ndeni ozalaka boye te. Yango fo bwaka na osaka bizaleli wana, obenga na bizaleli wana koteya ye. Mama, mobulu eza na ntina te. Tala ngai nde na parisien yango, ngai nde naka na mbongo yango, ngai nde bayemba ngai nazwa mpo na bino nakomisa yo boye mpo bayebo. Donc nakosala mobulu fois 4 ke yo me nazobatela bana maladi mpe ekomi topema nde namonaki na jwana. Nakoloba te, nabombi. Tika tika nimero na yo batiaka na kwa balabala te. Nimero na yo batiaka yango elekaka na bande de fenêtre na batv te. Moto apesaki nimero mpo ajo azobenga yo, mozoboya koyambi mpo oza na nga. Alors tika na lokoma lokola so naza te, nalobanga bape nalomona lokola oza na mobali to so nabengi oyo yambi te, namona lokola oza na mobali. Eza babizaleli oyo eza kozocodine babizaleli na fulu. Est-ce que comprendre? Donc mwasi basi ebele bakomisi bolingo neti match na entraînement, azotya babi ebele baclasse na match, akomi betisa bapoto, amokata banzadi. Donc akosa biso na entraînement, ah, na entraînement azotya babi pampambe, mais azokotya te. Donc caractère olakisa biso na libala na bolingo, na ebandela bolingo, yango olakisi na ndako ya libala te ntango okomi trop sire. Donc nga nabangaka te oyo akozwa zwi, mais bango babandaki kofinga président na biso faux piroge mpo piroge ebula bi azali bacollexe ye aza photocopie. Nakutani na matanga lelo, nga aza na bawe masa ozwi nga bien ta babe nalati table oyo nalati balimbata batebe tirete na pembeni boya bayama moto ozwi nga vrai ata nde nabeti nazwi ezwaka ti na chapeau oyo nazwi ye sikoyo. Faux piroge alati chemise. Chemise wana rouge nafingaka wana ya doublure, yaka doublure, ayaka pembe na moi te na moto akoyanduka. Chemise wana doublure ebobatela depuis 74 table abetaka nango Olympia. Ah, chemise yango. Eh, ya table abetaka yango sera eh Kinshasa mabimba na sera kala avant manze. Donc po na ndimi te abotamaki fo tata leki abetaka na freezer. Nga nakomisa nalobi yango lelo, nakomisa mbongo na na banque nyonso. Bino bana babanque, bomisa mbongo na bino. Moto akobomba liloko, azobomba makasi, azobatela eya pire. Tobomisa mbongo na biso ata 20 ans, tokokuta yango po abombela yamba 74 ti lelo te. Pire ebobomba et puis doubli tisi yango. Soki akanisi achange, abakisi marenda mwa basi, nzoka marenda abakisi ekokani na bato ya fanfare na ebembe. Bato akanisi dirigeant basi po bokekunda ebembe avant, boke kunda ebembe avant. Mpo nini? Mambula ebeti yango te, moi ezali. Tika toloba liloba suka te. Ngai naza porte parole ya Maison Piaka, mais nayaki na ebembe po ati marenda ndenge mwana bato obeta bafanfare wana, bafanfariste baditene doubli oyo balataka mpo alors adefa bilamba na bango mpo maa pasteur, mobali ya pasteur, mobali pasteur adefa bilamba. Maa pasteur abengi biso, abi atika odefa bilamba mobali nanga, mobali nanga onction esili, asi mutu amala, mutu angadi akufi, azodefa bilamba. Pasteur, mosali na Nzambe, pasteur ayaki na onction. So asimbi mutu, mutu abiki lelo. Pasteur so asimbi mutu, soki na malaria asimbi, ozwi na appendicite. Oyaki na appendicite, asimbi na hernie. Pasteur mobakisa malade, bakota feye, bayebisi bango non, eza milimo mabe ekoti na elamba moto ya 74 ya tabulei. Pi Roger te, marraine ane moto emise chef ya dirigeant ya bafanfariste. Ntango toyala bayamba moto oyo ya bon, ta mobali mi José, tala mobali, otema mpe na yangi puit, otelema mpe na yangi puit kua, otelema mpe na yangi puit. Tala mobali, zwanga mpena do baspo. Bamusicien Maison Mère baa nango te, bamusicien ya Maison Mère to faut présent na bino, o faut présent na bino. Sapata 1000 $, obandango ndeni? Faut bosenga ebele, bosenga ebele. Ozwi mayele ya Chali, bosenga ebele. Tokokani te, bafinga président na biso, tokokani te. Mais bokokani te, mais album mpe ezobima te, album mpe ozobimisa mpe album te. Bango babimisi, baoteka na leve du corps na nzambe abibimaki ntusu mabiala. Omoti bazwi, basali ne tourne ti bareveseke eza ya ye. Tolobaka ya ye, bozwi, bosali ne tourne point, bazoteka mpe te na nzembo nini. Masa zwaka mpena a Nzambe a ngai chéri na mabe a Nzambe. Tala sipe ezobima na tande, nabongisi image nasi. Orchestre moko eza baventrier consi na bempoli na bahypocrite. Maison Piaka bempoli, bempoli bamankaka présent na nga oyo akobokola bango. Seguin, seguin bazofinga na pa garçon atiaka rouge à lèvre na zamba zamba Molière TV na bango. Oyo garçon atiaka rouge à lèvre, ayiba basi ba rouge à lèvre, Trésor Lumière, Trésor Flou, ayiba basi ba rouge à lèvre. Ye so apakoli ya mbi, ati rouge à lèvre, amona ete abongi. Ayini mama wenge te, mukala bafrapper ya Cité Verte, amemela ma god aventre akosa soki nini, batia komi mpe na baliste ya mikili. Aventre yebi wenge, yebi wenge, yebi wenge. Feni oloba bafanatique na yo nyonso. Batika kotumbula papa chéri. So batumbula papa chéri, tokendaka na bango boye. Batindeli ngai émission, bafingi papa chéri oyo abengaka barestaurant mpo alia. Ah, esi boyebi motu booloba millionnaire ndenge wana, moto asomba bamapango bamillion, restaurant ni akobenga? Soki abenga intere, asomba biloko intere mobimba te. Bosoki client président na Shaba Thomson, soki président nazwi te, atekaka te. Ngai mpe natanga koma mama wana na Shaba mpa bakote église continue alaka kala. Mama na ngai mpona Thomson nabinaka mosaka oyo ekendaka na zamba. Soki nanu eke te, natekaka te. Ayebo mpona Thomson natikaka mwa miso minene. Thomson yango aba Thomson babima mingi na fleuve te, monene kaka neti yoko. Soki eke te na Shaba, client nazalaka wana po Shaba na zamba ya pembeni. Soki abengaki na telefone, nayebi te. Ah, toye na 8 million, bakotekilo te. Thomson ekendaka na zamba, nayebi client na makayabu na tangawisi na dekani. Banda bayaka na Maison Mère obesa kala ti lelo, président na bango asombaka makayabu wana mpa mama na tangawisi na dekani, akisaka vite, bakoti yango kitoko, akende. Nayebi client na ye. Nga mpe nana baclient na ngai mpa biso nakeliaka makayabu na ngai na bujala na place naliaka makoso kaka wana. Neti mikolo bakisi ngai, bazoluka na babar tout, batinanga poison, bautilize bafille tout, esimba te. Ngai voiture ya bolingo na longo na rétroviseur semaine minaka na Belgique. Fidèle ya ndenge wana akota bar te. So omoni bien na ndako, senga nasomba eta mosu whisky. Mikolo ebelo naomela, naomika moto ya goutte nasale. Bobomanga na kati, botinanga poison na goutte nasale. Nakomika moto ya baruminant, nakomi moto ya baotrivine, bagoutte nasale mpona masanga. Balukaka batinanga poison. Ta comment toko la guerre, 9 personnes plus bafanatique contre un, apostle contre tous. Naleba nkoyebaka koloba yango. Ndeko nanga Charlie Balaka aleki. Abengi ngai poli, abengi ngai ndoki. Ye aza moto ya maison mère. Akobundisa guerre oyo ndenge nini? Est-ce que alibi tachaka bi? Alors, ye aza moto ya maison mère. Botina libi te kimaka ballon malgré yaka sika. Botina libi te tchaka bi te. Mais ye aza moto ya maison mère, eza lokola joueur ya Barcelone, ba siffler match ya Barcelone. Ba joueur so bakoboya, ya uta na maison mère. Ya kopesa nga conseil te, akoki donner des leçons te. Ba fingaki ma présidente na biso, yango na répondre pe ya bango po bango pe ba na vie privée neti ya biso. Ba fingi président na biso, yango pe na répondre pe ya président na bango po ba pe na vie privée neti biso. Tozokende na bango bongo. Bato bana besoin mafinga na biso te, balinga na bango mpe yango te. Bato bana besoin disque. Bino nyonso bolakisa neti boye, bona mise na orchestre tout, bona droit na move tout, yango na boyi na nga bino. Moko mpe wenge bese bese koyoka na maison mère mwenga, bolongola ngai mwenga na oya te. Na ozala te, na oya te na droit na nga na président na nga ke. Oh, na bona. Non, bo sangana te, réconciliation linga. Loko nga soki olingi ofingi seguin. Un jour osengi tosolola, tokosolola. Chef d'orchestre na biso ofingi jude, tokosolola. Ofingi bes, un jour soki olingi tokosolola, so bobongisi. Mais soki ofingi tumbi likwanga na nga, mpa nasombaka kwanga, mpa nalelaka papa chéri, tokabwani libela. Moko bokozonga na mwenga réunion na oyati, nakokosa na maladi, bozo baperfuse nga, bakozonga na makasi na nakoya na nga te, nalingi mpa ngo te. Donc moko boyoka na mwengai mwenga, pourquoi boyoka na mwe mosaka mwengai na kati no tu likasa nde na kati na kati bino likasa bino nyonso bolobisaka nga te mpe bima ebele banicodeme to bana kati ya bakako bebisi journée na ngai, bebisi journée na koma nango ntanga yango te, batanga mpanga aza te. Retire parole, retire parole. On a retiré son nez. Bebisi journée na bebisi journée na journée baby. Na nini nazwa mbongo lelo? Soki nazwa mbongo seke franc. Soki alobi kaka komele mokolo yango ebeba. Ozali bafranc supporte tokomi mpe journée komi mpe na suka, azwaka bafranc te. Soki kaka kombo wana, nde naza na lembi mbala mo nzoto. Namoni courage esili ko bandeko. Bebisi journée na nga, bebisi journée na nga. Bobo biloko balame balia na bango, journée baby. Pesaka bambote na baye nyonso baolanda o de partout dans le monde. Vie na nga karma pa. Merci na Caligula te violandaka nga mpo mambo beti wana ko te. Caligula, ça va, d'accord. Nzembe bino ya 8 9 biso tout d'accord. Babenga kitala tala bato ya mitema mabe. Caligula, napesi bato tu mbote mpo mikolo soki émission eza ya boye, napesa bato mbote te. Napesi bato tu mbote oyo balingaka nga, bocomprendre nga ke nazo reclasse kaka. Master cousin Edo, Edo Edouard, cousin Wera oyo Afrique du Sud, akengelaka na section 1 security, section 1 security, a sentinelle na lingala sinzeli. Tikofinga bina papa chéri mi José kulu mwasa bakuluna na yolo ezobo nola na bawenze. Soki lelo mbe balekisa na lingala facile, okrake vilain le roi yaki mpui. Soki ofinga papa chéri bota ndenge wana, fo baloka yo. Namona bolingo ya te, amona hiver oyo takola loko badanseuse oko malili te, oya mipela bibende na te. Biso mwa finga ati kola badanseuse, malili ezobete bato olomba lobaka, malili ezobete bato na poto. Me alati kola, yo olati kola i ah poto mpe tiako vanda na poto akoteni ya kaluka ya kingansani ya suka mpo semo miso mosala te. Sapato akona so misala sapi moko boye neti moto anga vote asala miso moko boye, ata sapato misala koko na so moto atika. Tolukaka yango soki bayibele na ekipe na ya pana nayebi te, tolukaka sapato. Merci, merci Blanchard. Sapato ya même mwasi ya mama, pauvre mama Lumumba, mwasi ya Lumumba alataka yango, akimila bakataka na papa Lumumba ayebi obatela emisala sapi moko neti moto aprente akovotele na poto. Basapato boza opota modele nini okrake yangi pri bongo. Sikoyo papa chéri, moto ofingaka oyebaki te. Kota kota papa chéri binadama, tala bafoto, tala bafoto. Ata okomisi foto ne noir blanc, aleki ya mobali na kitoko. Tia mobali foto, mobali na couleur yangi pupo matama ekota fo afiba mpena mbebo neti moto azobeta siffle ezanga mbuma. Merci Blanchard Saka. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Numéro nanga oyebi kaka 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Vous comprendre? À la guerre comme à la guerre, la guerre sera longue et populaire quoi. Donc on a mosaka guerre eza nango. Soki lelo bosangani, maison mère na Wenge BCBG esangani. Moyen akati de likasa. Bo comprendre ye. Nga lobi boye. Nga na na temps ya kofinga maison piaka te na chaka maman je je le calcule même pas. Maison mère. Ah ouais, c'est va faire na mais suka héritier. Lelo comme na piaka ba mise bazate ba photocopie na ba photocopie. Ngai naza na terre que la calcule, je le calcule même pas. Mais je fais que défendre mon boss qui est bilan de ma moto pas ma papa chéri. Naza na témoignage il y a quatre personnes ont profité de la bango l'émission na lobango te. Na bango pas pas rigaine pe na lobango. Si que dérangeant na 2014. 4 mois. Nayebisi José Nzita akufa taza. Frère José Nzita apesi mbote. Na, na CBS, na expliqué na comprendre moi que déranger ngai. Na koma ba 180 fana na ba 100. Abi na non, benga nango. Eza maladie démoniaque. Même jour, na ke expliqué ngo papa chéri abi abi na nga même parole de Jésus na José Nzita. Nazongi na ndako na bwaki bakisi bapesaki ngai avec na ba comprimé. Na bina Nzambe eh nga te. Banda wana 2014 ti lelo namelaka sucré hein. Soki olingi nasisa na sisi ndambo nabomi mpona émission ya kirigen donc namelaka sucré namelaka sucré okolakisa bato eza a zéro te ya badiabétique eza normal donc sucré normal namelaka na sucré so bobunda na mutu akomoloba no ah, eh, oh, yo oza mokolo oseka santi makofi ekomi makasi ti bakomokima kota badiabete o oh, age o oh, nini donc basentir ke maloba okala oswala mona maloba donc basentir ke maloba ekuba bakoki maloba te ngai serimo mpasi ya mokongo ebetaka ngai nasalaka misala ebele mpasi ya mokongo paster mo gile bumba gile bumba naloti ye na ndoto abikisi ngai donc aza ya nzambe nalamuka mpe mpasi esili nabenga ya bina nga soki otemoigne yo mai tosambela na nzambe alakisi okani naza ye gile bumba azoyoka nga na lisusu mikolo kutu rime etungisaki nga tolali matanga petite sœur 17 jours libanda rime ebeti nga nasali na rime deux semaines pasteur kiziami na kibwila na profite mpo na kokende nakende attention nazwaka chance okende église neti asala témoignage apase na lingaka mingi azopesa azoteya alobi nala so baprime ndenge na vivre na foi parce que foi eza nini foi eza ferme eza définition ferme ferme assurance des choses qu'on espère une démonstration de celle qu'on ne voit pas. C'est ça la démission de la foi, non Sankara est bien, puis Roger est bien, Papi le Prince est bien, Karam na oloba. Merci, non, ben, ya yoka. Nazui liboko na nga, na tina zola pasteur Kiziami na bu, na TV, po pasteur Kiziami na lobaki couple mo ndako bota te. Akende na ndako na bango alali na ba sapato na mbetu na bango abimi bakomo bota après un mois. Nazui liboko na nga, na nga na ramta foi. Na pasteur Kiziami na oteya, na tiango na zolo na ye. Nga bikolo ye aza na na rime te. Na tiango pa na nga, nazui kirimi na ye te na tiango pa na nga. Nazui foi na nga na poser pa na ye na ti. Kayembi ndenge alalaki na mbeto ya bato baboti ndenge mpe na bino ye aza na rime te na tv nazwi na elongi na nga nati liboko azo na zolo nde nazongisi na zolo na nga donc après deux jours rime esili na vivaka na foi oui. Naza mutu sikre kozwa yo kosilika pambe koma so sikre eza makambo. Eh, donc sikoyo pourquoi bino oke mutu kutu abelaka sikre na bawenge apa na bango eye kutu sikre awumeli nango ye kutu elongwaka te awumeli apa na bango mokonzi ya makasi na mouvement na bango mona ntango awi te. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nous sommes pratiquement de, à la fin de notre mission. Merci à Golan Mayala pour les images. Merci à Rocard Miessi le Mignon. Merci à Gabi Panzo Mokusa Talo. Merci à Papine Zolameso Antepe Prod. Martin Ndoussi. Merci à toi. Merci à vous tous. Ça va continuer dans la guerre. Na robeta bango missile. Yo moko bisanga eza missile obi to yana. Oh. Bon ba fidèle kotanga kombo te. Eza missile to obi to yana. Oh yana. Namoni, namoni na oloba te nakangi. Nakangi. Ba continuer bazui. Eh, Indi. Yes. Merci à Goloa. Goloa, merci à toi. Merci Nabino Nyonso. Nzola Nzuzi Batula Mpaka. Rocard Messi le mignon, je confirme, je dis un bon tonton Oasola. Kitoko Rocard Messi le mignon. Merci à vous. Christelle Arros, mon de la presse congolaise, Gabi Panzo, moi, Chimène, Judith, Moza Pembe. Merci à vous tous. Frida Kanga Charme, Boza vraiment ebele pour la Kolanda Biso, Christelle Biangani Bianchou, Christelle Biangani Bianchou. Merci à toi, ma grande sœur chérie. Merci à vous tous. D'ici là, portez-vous bien. À bientôt. Bye. Ah oui, ah oui. C'est toujours papa Liwa, moi la problème au colo, vous êtes pas chérie, nous ma famille. Emame bana poto, bana Ngola, bana mokili mobimba, yo oyo olinga ba news, yo oyo olinga kozwa ba news en direct, kasi site eza moko te. Sikobotelanga site yango nini? CL News TV, okozwa information ya mobesu oyo biso baanglais tolobaka ya nkunzu. Esalemi kaka sikoyo, ekomeli bino, otali yango. CL News TV nde site solosolo ya makasi oyo evandisi basite nyonso a genou. Oboyo yango mitumba. CL News TV ebeti basite nyonso gauche droite, gauche droite, nsangi mbundu sauce. CL News TV champion.